Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Awa mingi ya koloba eza ti votre chaîne est là, une nouvelle chaîne mais très compacte, très intéressante, très suspecte. Tumba Tumba TV, Tumba Tumba TV ya biso yango ya koloba kutu mingi te. Zakari Mwamba na pointe, les petits acles ya bino yango. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Biso tos'abonner déjà. C'est le Mr. Voice Ibrator, l'homme de C'est pas sorcier. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Tumba Tumba TV de Petit Zacle Mwamba. Zachary Mwamba, abengisi biso tozala abonné massivement na chaîne Tumba Tumba TV. Ah, nde tozala information claire et nette, hein, avec le Zacle, le général de la presse congolaise. Yes, ici c'est Mignon Abraham Ponta de Lance. Abonnez-vous massivement à la chaîne Tumba Tumba TV avec Zachary Mwamba, le général de la presse. Abonnez-vous massivement. Donc, divertissement, makambo tu tokokuta wana na ndenge pembe. Ici JR Marou. Je vous invite tous à vous abonner massivement sur la chaîne YouTube Tumba Tumba TV du grand journaliste, le journaliste star Petit Zacle Mwamba. Balobi kuna nde information ya bien, information traitée avec justesse, politique, musique, voilà, du tout quoi. Chaîne YouTube Tumba Tumba TV. Abonnez-vous massivement. C'est JR Maro qui l'a dit. Meyous! Ngai tokokɔta Jérusalem kaka makolo ngulu, tokokɔta kaka boye Jérusalem, tokokɔta ngo kaka makolo ngulu. Désormais, Tumba Tumba TV officiel de Zakari Mwamba, tosi tokoti Jérusalem 2022, tokoti yango déjà quoi, po tokotumba sikoyo na TV officiel ya Zakari Mwamba. Donc wana nazobenga sikoyo bawarrior, nazobenga bamélomane na bonne musique, tosoutenir masa na biso presse internationale Zakari Mwamba. Désormais Tumba Tumba TV ekomi sikoyo chaîne, ekomi sikoyo chaîne. Tos'abonner, topesa ye poids, tosala biso bien quoi. Voilà, bonne chance à toi Zakari Mwamba. Ngai tokoti déjà Jérusalem, tokoti 2020 22 makolo ngulu, tokoti yango kaka boye. Nakobimisela bebe bapake kaka kaka kaka. Hello la famille, c'est Matera 7 étoiles. Abonnez-vous sur Tumba Tumba ya Petit Zacle Mwamba. Kuna nde bozwa bainformation solo pena, soki eza mpe na chaîne eza mpe na Tumba Tumba 100% ya Petit Zacle Mwamba. On est ensemble ya. Zakari Mwamba, Tumba Tumba TV. Ouais, c'est bien moi, Atele Kunyanga, le souverain pontife, le tout-puissant chef. Abonnez-vous massivement sur Tumba Tumba TV avec Zachary Mwamba, les petits Zaclés. Pour votre information, pour votre divertissement. Zachary Mwamba, Tumba Tumba TV. Mobali ya maboko makasi bazwelaka ye obembanda ye, mwasi ya lipeka solo azalaka obelengi na mobali ya kwiti ye isongolo ebabi. Tumba Tumba TV officiel, balobi avec Petit Zacre, Petit Zacre, le petit ya Zakari Bababaso. Esiko Zacre moke, Zakari Mwamba singa string ekata na ngala makambo boye. Losako na bino ye balongola mwasi kaleso, balalisaka ye te oyo balalisaka yo. Babi awa tos'abonner massivement. Balobi mission nyonso oyo bolukaka ya politike, ya miziki, makambo tu awa totumba awa na ndenge mabe te. Puis lokola na période ya fête boye, totumbu lokwa mpe na dendo, tobalusi, tozwi lokwa soso, totumbi. C'est Lino Kardashian. Bisous, bye. Nana barègle noloba mingi te. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba. Je vous prie à toutes et à tous de vous abonner massivement dans votre nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle avec le votre serviteur. Zachary Mwamba ZM, le général de la presse internationale. Abonnez-vous massivement ici dans votre nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle. Vous allez retrouver la politique, la culture, le sport, société et votre divertissement. Ne zappez pas, très cher fidèle internaute. Faites confiance à votre chaîne, nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle. Ici, bana tout ya Congo et sika tout boze partout à travers le monde. Bana ya papa SKK bola mukabo s'abonner, naza ko benga batu tout bola mukabo s'abonner, ba parti politique nyoso bosala confiance na Tumba Tumba TV officielle, ba artistes et musiciens, ba sportifs bosala confiance na chaîne na bino Tumba Tumba TV officielle. Zachary Mwamba ZM, il est là pour vous servir, il est là pour vous donner la joie, vous divertir. Je suis là à bonne et due forme. Faites confiance à votre chaîne Tumba Tumba TV officielle. Merci à vous tous. Merci. Abonnez-vous massivement à votre chaîne et vous ne serez pas déçus. Balobi, oyo ngai ezande Tumba Tumba TV officielle, chaîne oyo eye na mupepa sika 2022 nde makambu 2022 changement de fréquence. Zachary Mwamba ZM, le général de la presse internationale, abengisi bino tout, bosala confiance, bosabonner massivement. Awa nde, pardon, bokozwa masolo tout avec impact na idéologie. Na limwa to na panzana to na pasuka. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na.